Original. Ouais, la Katia Jardin Botanique, quoi. Tout ça, on a aux îles Bariton. Ouais. Musique à maison mère, quoi. On est là, donc en plein tournage. En plein tournage de notre clip Parking, de notre générique. Oui, il y en a bien. Donc Parking, je m'en calme trop, t'es au Robin en haut, ça va bouger très très fort. Donc, nous allons en dos, nous allons en dos en famille, en mode boulot. On dit Bidor TV. Bidor TV quoi. Bidor TV, ne t'aimeras jamais. Bidor TV. Bidor TV, tout cela, moi, rappelle. Hein. Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Tolanda. Bidor TV, Tolanda. Bidor TV. Tolanda, qui chante. Bidor TV, Tolanda. Soutenez chaîne Bidor TV. Singando avec Ozil. En mode famille, en mode tournage. Toujours. Ya. Bonsoir, bonjour. Nous avons connaissance au bota la vidéo dans la grande école bino moi si na kombo ya bijou d'or. Maman bijou d'or na mimeli bino le lisolo moko ya ingratitude. Les solo et ingratitude des a bande kolanga misatu ba pesa ngai li solo ma solo na bango ba lobi ma bijou beta ma solo na biso nyoso tu eza kaka ingratitude donc na moni ndenge o kabolango eza te na lobi na sangisa yango na bete la bino li solo mama bijou do kande na lobanga la sala ba publicité na taka ba information na beta ma solo. Malgré la tanga ba kombo ba tuté mais so muto pesinga li solo na yo lobi mama bijou beta na ko beta yango ka ndengo ko linga na la kisaka ba recette na sala makambo ebele na sala ba publicité so muto oza a besoin mama bijou sala publicité loko na yo a salon de coiffure ya boutique ya nyonso tout mama bijou sala capacité ya sala publicité ya eloko na yo na zo sala publicité ya nzembu ya ndeko na biso mo na kombo ya ngando atie nzembu na ye na musique ya werason album na bango siko ya formidable nzembu na ye na kombo titre nango couleur so na bosanité en tout cas toyoka nzembu wana na fait ya émission na nga na hotel abino mo partie nzembu wana boyoka ndeko na biso mobali na kombo ya ngando asali nzembu na ye kitoko makasi toyoka yango to bina yango na babona ne oyo ezala malamu mingi parce que ndeko na biso mobali asali nzembu na ye kitoko to pesa ngo chance toyoka yango. Mama bijou do kande na lobaka nga so pesinga li solo na yo lobi na nga tanga kombo na tanga kombo te parce que nazo luka kimia naza a besoin za na kimia naza a besoin te ke o muta bat bando benga ngo beta li solo na nga osala ki boy non malgré ma solo yo surtout na beta ekoka na kana ya batu parce que na lobaka ki li solo yo surtout ekoka na na ya li solo yo surtout ekoka na na ma solo mususu parce que original ezala et puis copie ezala. Ndeko langa mobali na bandino na ndeko langa mobali ya liboso apesa kingai li solo na ya lobi ki ya bengi sa bato apon bato wamba baluki la ye. Deuxième ya mi bale zali ki ya ndeko langa li soso mobali apesi li solo lobi ki apesa ki kamaradi na ye musala epi kamaradi na ye asali tu alongo lise na musala. Troisième ezali ndeko langa ya mwasi alobi ki akote la seme ki na ye na likambumo obweti na suka seme ki na ye abaluki la ye. To bandina na oya bengisa bandeko ndeko na mama bala lobi ke abotami na famille ya 5 garçons ya azale nwe ayaki poto liboso tango ya asali makasa bengisi bandeko na ya mibali misato tango bengisi bandeko na ya mibali misato ye mtasala ya donc ye mtasala tu ezala moko kutu asala nyoso tu mwana wala mwana leki na ye wana ya mwana bango suka bimisa tambongo te eloko te ye asala nyoso ezala ba misusu wana aida bango moko azaki na Angola kuna azaki na mwanda mbongo na ye mbongo ezoko kate ndeko na biso ya mobali atindi mbongo ye atindi to ba 3/4 o wana futika azaki na mbongo na ye mukie asali makasi abengi ezala mususu susu kwa bongo aida ye pe kaka donc abakisa place ya ba couple ye abakisa bandeko na nyoso tumisa tu baya. Et puis ndenge baya kawana bakita ananda kuna ye mtafuta bavoka ye mtasala abodo ye mtayamba bango
Mais bande ko ngai ba bande ko ala misato ba koma a ba baluke la ndeko na bango ba koma ko finga ndeko na bango na ba bar ba koma na ba milier ta msu wo mona ki ba moni ndeko na bango avandi boye ole ba le kala bango kaka ye ba osala makasi ba ya kupesa ba tumbote pona ba sauter ye pona esala ye passe yango ndeko na ngai ya mobala betelinga lisolo na betelanga lisolo na eso epanda 3 heures d'temps ngala moni loka o lobate ngala opesa yo ka conseil ndeko na ngai mobali zala na courage. Parce que les kambu o ezuyo ezwara lango batu bele batu nyumingi soko luki luki bango otuni tuni bango batu mi bazali na bakaya masolo oyo yo obetelinga. Donc ça sert à rien ya koyoka souci soki osaleli mutu likambo après yo zozela ka ke mutu wana azongisela yo malamu. Donc soko sosali si mutu kotala lisusu te ka il faut mutu wana a azongi se la yo bolamu. Parce que li solo na yo la batu mingi ba kuta la kuta na yango. Batu mingi ba bengi sa batu na poto pi batu ango ba baluke la bango na Europe. Donc ça sert à rien ya koyo ka souci. Zalaka a makasi parce que bolamu balobi e pola ka langote. Donc so ki yo sali bolamu ye ba waka ki un jour bolamu mousousu e kofuta yo atana nzela mousousu. Donc koza na souci te. Eza mutalibo sote, oyo abengi sa batu, pi batu ba, batu ango ba ya ba baluke la ye. Nazo pesa lisusu konsei na batu oyo bazala ake, ozaki na ona Kongo, ndeko na yo asali makasi bambongo apasi na bapoto, asali makasi akangisi kangisi bambongo abengi sio epi oye awa ubaluke liye. Donc, vraiment nzamba za nzambe ajuste, mutu soka sala kelke, asala bolamu, epa na yo atana iloko mwo ya mukie, ifo kozala ka rekonesan. Il faut que vous allez reconnaître ça parce que ngala yebi ke mutu ata atindela identité à pamba oyo atindela identité à pamba oyo oya na pot na Afrika longolo na Afrika memioti na poto. Il faut couper ça ka e merci parce que identité eleki kozala kutu na mbongo parce que so ozala identité ozali na visa te moya ko mata na avion oya na poto ezate so ki pe okomi awa na poto. Ozala mutu akoyamba yote okoyeba nzela okoyeba nzela nini oyo kobandela te. Donc ezala kutu mutu abengi siote ezala mutu apamba ke iko zwayo na aéroport a komisio ti na ndaku na ye alali sio na tongo olamuki obrosé omeli café obimi akiko lukela yo avocat. Il faut kopesa mutu ana respect, il faut kopesa mutu ana respect. Il faut que zalaka reconnaissa la mutu abengisa na poto, il faut que zalaka reconnaissa la mutu ayamba yo parce que eza important et ingratitude e futaka. Soko zo oza ingrat yeba ke un jour okofuta yango. Yo pe mutu soko bengisi mutu na poto kolinga peteka ke ifazongise la yo bolamu parce que la plupart abato babengisa batu balela na bango kaka. Eza la mingi eza na mukie sur 10 moi 2% barogos à la base à kaba reconnaissant mais 8% yon surtout à base à roba ingra. Donc ça sert à rien sur bengi si mutuna poto au banda kolela parce que oza yo mon côté boza ebele bo bengi sa batuna la poto et puis baba luke la bino. Donc yo sala ki devoir na yo etake yaya au bengi si baleki baye baba luke lio bakomi kotonga ona banganda bakomi kotonga o parsi parla en tout cas kolanda yangote parce que nzambe aza nzambe na juste watu leki na kaya ndeko na biso azolela ndeko na biso mobala azolela bengi sa bandeko na yami bali bazaka reconnaissant na ngote baloba ke ya sala elo kote pona bango ya sala soki nini te mais vérité bakosa te nzamba yebi ata 10% mbongo na yoso ekota na bambongo na bango osala eloko ata identité pamba osoko bimisa osala eloko. Donc ça sert à rien à kolela parce que na yebi ki un jour nzambe a kozongisela yo tamu super sa zongisela na banzela mususu. En tout cas merci beaucoup na lisolo na yo pesinga et touchenga mingi parce que nga na yebi ki ba masolo ekokanaka mais na yebi ki zala makasi bakati o maboko te bakati o makolo te bambongo oyo bimisa pona bango soki pe ezala mbe osi olia na yo yango. Donc nzambe pa yebi ndenge nini azongisela yo deja. Donc omitungisa te kolelalela lisusu mpona likambo wana te. Donc yo olobi ke bozala kote moko okutana na bango na bafete basala ko bazongisaka yo boye soki moye ezali un jour change na yo ata mboka kene na yo musika kene na yo musika parce que kindeko eza bolingo soki bolingo eza te kindeko pe eza te. Vraiment merci papa.
Deuxième solo, ndeko nanga ya mobali lisusu apesinga lisolo alobi nanga ke mama bijou beta lisolo nanga parce que ngai nazaka la chômage ya musala bambula na bambula la bandaye ko sala musala te. Tozala ki deux personnes nga na camarade nanga to bandaye ko sala musala te, ça fait au moins 2 ans tozaki na misala te. Après mi konsu kande na bima aboye na kei nazui musala. Nazui musala na bandi ko sala na sali au moins 2 mois na ebisa ki pe camarade nanga na bi ah nga nazui nanga musala na bandi ko sala ba bilo au moins 2 mois na. Mais na société on a koti en tout cas nazo sala makasi na solo na chef na ebisa eke na za na mutu do na mema yo na musala na biso. Camarade nanga la zaki konta lobi oui en tout cas vraiment sala makasi lukelanga musala place yozo sala parce que talaka biso mi baleto umeli na chômage ngape na komi na posa na sala ngasi koto na kende musala nanga toujours na tuna chef wana lobi ke oui se bozo luka mutu na za na nana dekolanga moko boye azo luka musala babilo mwande ngwana chef na biso lobaki nanga oui par donc patienter soki na komi na besoin mutu na ko na ko yebisa yo obluke langai oyi langa ndeko na yo wana ezaki na jour musubwe na ye na ngapeka musala na koti après chef na biso lobila nga lukinga lobila nga yo oyi siko na za après semaine prochaine ye langai ndeko na yo wana abanda musala asala dano essai ya 2 jours après abanda musala nazongi pe na ndako na ABC camarade na nga wana na benge na telephone na ABC moni nzambe ayoki prier na yo ayoki prier na biso nga nazoki musala ça fait 3 mois yo pe siko balobi ke semaine prochaine oya obanda musala na société na biso e ko sala ke 8 jours ango pe koki tokinga la camarade na ngai na musala na présenter pa ya chef ba PCP ba teni ba bilamba esi ya musala alati asali pe musala na ye 2 jours asali musala na ye kitoko 3e jour balobi ke oui en tout cas continuer boya yakakala ndeko na yo osalara musala to bandi la biso pe ko sala musala ti ne kamara nani kamaradi na nga wana parce que ngala bandai ko tubande ko ya biso so tuta musu nzela moko kamaradi na nga komi ko sala makasa komi ko ya na biso moko avanga ayaka avant parce que tu na zo na ye na kutie na zo ah ndeni ni na biso to mataka yo zo za to te nde na zo mona ka na vanda na ka na banda ku benga na changer na nga ore nga na zo lingana ya kana nga avant era musale ko ka nga na za na nga deja awanga nga na mona ki ke za na ngoye parce que nga na tsai na banda ko mona ke wi mo ta na kota ra mo ta mo 5 minutes na nga ya reta wana mo 10 minutes ba lubana na ba lo kote na kote na changer na nga bilamba na banda ko mona banda ka ko arranger nga na era na nga wana na moni na nga pe lo kote siko yo nzo kande kamaradi na nga wana tangu ye ayaka avant nga na ye te omoso ba tunye balobi na ye balobi ke o nde nini ndeko na yo ye toujours banda musala ya kala ba 10 minutes ba 15 minutes ya reta kamaradi na nga la akoma ko bomanga lo bala alo ye sa chef na biso ke ah vraiment azo sala ne pe bien te bandanga la yanga mtu azo kuvu ya sala na ye bien te misala yo situnga mtu na sala ka donc azap paresse ye na 10 minutes ola 15 minutes ola lingaka tika la continue pongi na ye babilo au moins 2 mois. Donc camarade nanga koma ko bomanga grave. Camarade na bakoma ko solo la bache na ba chef soki ya kei avant abandu ko bete la chef na biso li solo ke nga na za paresse babilo au moins 2 mois. Tant ka na ko kisi 5 mois wala camarade nanga na ko asali ba 2 mois. Tant ka na ko kisi 5 mois mo ko mususu na ye na kute na chef na biso na camarade nga la sakota ki na ya longola bilamba banda da ye deja ko sala na kute na chef na biso lo bien en tout cas zonga na otinde la yo lettre na ndaku ozo sala musala malamu te na lingili susu te zonga ah na lela na bonde na bi chef vraiment nga la sala musala nga kitoko a 10 minutes yo bolobi na banda sikoko ya nga kasata avant o te koya ni susute okozwa lettre na boîte aux lettres na bonde tellement chef na biso alingite na zongi na ngabe na bengi siko kamaradi na ngabe ondenge nini lelo kutu mwela kota na kati ya musala ezatika kokota na zokota boy chef alobi na ngana zonga na ya lisusute kamaradi na nga répondre nga lobi ah ngape na yebite ngape na yebite ngape alobi na ngelo otenga na ye na longo na ngabe lamba na ngala bandi musala lelo kutu na moni na nga chef te alobi na maka abo ngape na zongi na ngai na ndaku na babengi susu chef alobi na ngai zela kaka lettre après na zui sali pe 2 jours na zui lettre penza ba komike oui ba longo linga na musala
na yeko benga na kumiko benga chef na bengi skomu mundibu moro boye to sala na ye ya umela penze la musala na musala wana taba 10 ans na société wana na yeko benga ye na benga ye singa lobi na moni kasi batu bo memakati moni kamari na oyo memaka ye wana ye aloba toujours mabe na yo soki ye aloba akara ke wi yo za fenea oza boye ye penza mutu abaisse chef abaisse ki chef yo quoi il y a zo sala misa net ya deux personnes zo sala musa loko la robot moi qui les a vraiment ma bé donc camarade wana comme ko forcer misala na ndinga makasi pona chef ali gayé a comme ko trahir a comme ko trahir muninga ke muninga lala bapongi muninga sala aboye vraiment conseil mama bijo zo pesa ka ke mokili e comme na suka donc na ebitende ni na koloba soki opesi mutu musala azongisi opesi mutu eloko azongisi elio mabe kumisaka nzambe parce que eloko musa ko lobate parce que ki ingratitude auto si to lembi si tuna communauté la biso ba congolais to lingi te mutu a branché yo na eloko to lingi te atabo ko sala ki bosale eloko mo bo eneti ka mo renyo mo bo so mo ko bandi ko mona ki renyo wana e bandi ko tombwa ma. Il faut ça la taille yo yaki na idée, il faut pas ça la tuba longola yo muto yaki na idée wa na pona bango ba tikala. Donc communauté la biso ba congolais toza la biso kaka bongo. Ngala wa pesa yo ka conseil ta ke dekola yo ya mosi. Musala suka eza wa na te. Lokola ye asala ki makasi a longoli sio musala. Continue nzamba wa pesa yo musala mususu me ye a, ye eko futa ye kaka. Ndenge sa, ndenge avandi na kati ya musala wana, aza wana seko na seko te, un jour paye pe ba olongo la ye. Donc, soye mouta pe seo musala, vraiment, toza la, quand même, na, toza la rajanti, mouninga pe seo musala. Na place, kouto seba, nubo tuna, na bino mi ba ale, to longo la nani, nzima ta, longo la na onga, paske ngande ye mtu ayaki nanga. Yo mouto oye na mutu, eba ye na yo, epi mutu wala ba longo liye na musala, yo, vraiment, soke zanga biju, na otika la suwa leste na musala wana. Na kotika la lisusu aleste, malisolo o na yo kaya yango ebele. Kopi nanga meja bete langa lisolo alo biye pa mema mutu. Enjou na musala boye, mutu abanda ako chaye mal alez. Ako miko funda funda ye, po na ye ba longo la ye, yi mutu wana, mwana mwasi wana atika la na musala. Doba makamba bongo izala lango ebele, ndeko langa mwoba na opeso kaya kouraj, ilo mswa kolobe yate, izala lango kaya mokili, mokili izala lango kaya bongo, mokili izala lango bongo donke, toze to lingalis toze la te kaka ke soki osalisi mutu après oze la retour ya malamu so osalisi mutu yeba ke na zuyo mais ozom se la longa mabe mais so ya ka onde mabe makasi ba zuyo na na musala ya ka toza la chômage biso bi balenga na bandi musala yo ya ka obanda musala après obandi ko trahir o trahir muninga osali tu balongo la muninga na musala isalinga pasi mingi donc na bato yo surtout bazana ba comportement ya boye. Vraiment, ils ont mal à monter. Kindo qui te loue, kaba kindo qui angoue. Kindo qui est attaqué, mutabimi na butoa ya finio ka kingo. Oh, ils ont kindo qui. Ndekolanga ya mobali. Un jour, okutana likambo mo wepe okani solobia. Nasala mutu mo mabe amema anga la musala. Tala réponse anga na zui angoue. Donc conseil nanga ezaka na batu nyoso to bozala na ba comportement ya muninga mimi na place ya musala muninga lakisio eloko muninga simbi alobi ya kato fungolisa ou bien réunion moro bo et après o baluke liena ebite se bozwa ka nini après parce que ce mutaza fondateur ce muta pesi idée après bolongo après olongo lié na eloko na ebite ce qui morale na openzo olala rapé biozo ronflé parce que ceux qui bo beti li solo wana bo beti bo vandi e vandi bo kanisa penzo lobi oui et loko e fungwa ma e utara wapi conscience ya mutu bakosa ngote ko yeba ke oui e utara bo e utara bo e utara bo zaka idea entel ya ngwe loko bo e fungwa ma ndenge moko paye tata oyo alongoli simu ninga na ye na musala un jour ko vanda bo banjo ba ah se ba tunyo zo ka musala na o ndenge nini. Donc okozonga kaka anandeko oya mimayo na musala wana donc eza malamu te conscience na yo oui donc oyebi ke longola muninga na musala mais un jour ofutama to futa kaka otosalaka to buka peka otosalaka ndeko langa mobali za na ona kimya melama ya pio parce que na yebi ke un jour ozwa su musala musus
kuto benga kingo lobi ke oui ozui déjà musala mususu ozo sala ba ozala ba période ba essai nzamba opambola yo place yé pas zawana un jour ba kolongola kaye kaka ngala yebi seke na lobi ke yebi sa ye olobi te oko yebi sa ye te ye moko déjà sa mona ke o changea ba comportement o changea ba caractère bo benga na nabino susu te ba bilo mo ndenga na santa ke neti oyeba nga soke za yo na oyé benga yo na yebi songa bo moni yo ngala mema yo na musala et puis yo yebi yebi sa chef ke ba longola nga mutu entel boyebo soke za nga na koloba po conscience morale na nga itikala na kinya me yo lokolo bomba na o secret olobi ke musala na mino kaka eh koma na ngoka mwa ta moko mo ya vanda na yo po vanda na yo mais conscience na yesi ka ezali na yebi ke azana e tranquillité pona asala likambo mo boye oyo yo futa yo pesa ki e musala parce que tu tapeso musala ezali tu tapeso vie yo pesi e vie ye a boto ye a longoli na vie oyo moko lukaki donc ndekolanga mobali courage na yebi ke le karalango mutu nyoso to yo kali solo o ezala batu yo kali solo ezala batu ba lobake wi ngape na lika deja na likamba bwe ngape na zongi sa bwe do masolo nyoso tu e kokala na ngo et puis ozala ngo ezala ngo yo moko te batu bakutana na masolo batu bakutana na baku oyo bazala bango ebele sala na courage liko na mobali nde kolanga lisusu ya mwasi a ebi singa lobi na ngabi na mama bijou beta li solo ngana zaki na kopi na ngamo bo yo tozalaki na e copine nga penza tozaki na très bien na badai ozana copine nga la mema copine nga la famille na biso copine nga kota na famille na biso tozala na biso très bien siko famille nga la vandaka nazanga moko nazana ti cousine na bango bango baza ebele na poto baza pela mama na bango awa nazala na ba cousin nga na ba cousine nga mama na biso atikala na Afrique mama na bango aza awa na ba cousine nga na vanda alanga na famille na ngawana na zala apela kamarade na ngawana kamarade na ngawana ayaka na ndaku na biso soki na ndaku na biso c'est-à-dire na ndaku ya mama kulutu na nga parce que mama na nga aza mama azali leki atikala na Congo kamarade na ayaka wala to vanda ka ezaki na jour moko boenga na zala kite kamarade na nga ye aye boye donc nga na zate avandi na ye na mama kulutu ya biso bavandi bien cousin na nga vanda alamboka mususu aye cousin nga wana azala mwasi na ye cousin nga azala mwasi na ye ayaki na ye ayaki na ye pe na ebia mabete ayaki kotala mama kulutu na bango koyaki kotala mama kulutu na bango akuti kamarade na nga sikoyo kamarade na nga komi kobenga nga nga vraiment place na zalaki musika na zoe biseke tikali 2 minutes ba 10 minutes ona bandai koyate tiaye kobenga nga ebisinga lobi na nga vraiment zoe bisanga ba 10 minutes ba 20 minutes zoe atenga na komi fatigue da lina zonga nga pe na ebisinga lobi probleme ezana ngote zonga kasi nga na ya oluka yo lobi si quoi sali ke kuze na nga wana il faut azonga na ndaku na ye kuze na nga siko soki azonga na ndaku na ye il faut alekana ville ya kamarade na nga wana donc kamarade na nga tango a proposé aya kamarade na nga tango a ebisi bango na lingina kende kuze na nga a proposé a lobi non zela 2 minutes parce que nga pe tikali mke na si saka ko sola na mama na zozonga na ebi ville oyo vanda ko matana voiture na nga kende kotika yo kamarade na nga pa mona ke ngo mabete parce que ezaki aide yepe avandaka donc cousin nanga wana koleka ka na ville na bango kamarade nanga iwana azeli kozela kamarade nanga azeli cousin wana pasisi masono na mama na bango après ayebisi kamarade nanga na lobi ke wito kende bakei na bango bakoti na voiture après se ba ekolinga na bango nga vraiment na yebi nanga te après si mona na kubo mona ke kamarade nanga a changé kamarade nanga aza su ndenge mona nga ite après na komi koyoka ba mirimir e bimi ebele ebele ke wi kamarade nanga akomi mwasi ya kuze nanga wana tango kamarade nanga akomi mwasi ya kuze wana atuka vraiment eyebani famille mobimba basepeli na likambo wana parce que babande kolinga mwasi ya kuze nanga wana te mais etaki nga nazalaki mwasi na bandai nanga pe koyoka la penza ya 100% na mwasi ya cousin nanga mais nazaki mwasi na talika ake wi nga nazali mwasi o wana za kamarade nanga pourquoi koyoka kotia desordre na foyer ya cousin nanga na mwasi na ye na telemelaki likambo wana makasi ya makasi don na nzibaki ketoka bwana na kamarade nanga na kotelaki mwasi ya cousin nanga wana makasi famille mobimba balinga ki mwasi akuze na nga wana ayaka wana akomi koyela mama kulutu na biso bilamba donc akomi kutu pire
cousine nga moko ngai na zongi sima na tika ki peana sokola ki maboko na lobi ke lokola yo yena katika ta famille nga kota désordre nga na yo ki camarade ici alinga na epe ko yo kate parce que ça tomba ki vraiment amoureuse et pas ya cousine nga basali bolingo na bango ti nga na lingite nga la camarade nga wala penza et silaki moi si na yanda ko ayebi siko nga la moi si na yanda ko to community ka moko parce que bandeli moi si na yanda ko bande ko kanisa ki nga mtuna sida ki passe wala après ko ba vérité ki nga na lingi likambola te biso mbeto community ka moko famille mobimba ba lingi mo la moi si wana après na bundi tellement loko la cousine la ngaisa la ngope caractère na ya sala ane ka moi si na ebongo après ko sundola lisusu copine na nga wana après tanga sundoli copine na nga wana nga la copine nga pe koma la oka froide to koma la soka kopesa la bambote to za dabiso suba camaradité donc moi si na ye quelques mois boye a bosani za ba kamwe ba famille ndenge za la kaka boye a bosani ke nga za la ki mal vie na kati ya famille famille mobimba balinga ki ngate parce que ba linga ki mwana moi si wala nga la bande ko lingate a bosani na moli ka momo muke ya famille ndenge ka ba cousine ndenge ka ba cousine na nga baza ba se comportaka la cousine nga bakangi singa ennemi yepe lisusu ya côté lisusu ba cousine na nga wana do bango yo surtout famille mobimba bakangi singa ennemi na tikali nga moko mama bijuta mokili ndenge ni ezalaka mama bijunga na bundeli mo na mwasi wana do na telembela ki libala ya camarade na nga nzima ki ki camarade na ngai wana ki camarade ekufa na ngo mais ngai nazala net do na kota la buzo batela kota la babetizi wana te mais lelo tala na nu ba cousine nga tu bakangisa nga ennemi yepe lisusu mwa la mwa songa la bunde la ki nga la boyaka camarade nga o to bande ko partager na ye presque nyoso tu na boya camarade nga likolo na ye tala lelo mwa si ya cousine nga kangisa nga ennemi ezala na ngo ka bongo ba jara ba ingratitude ezala ngo ebeli yo boya ki na yo olobi ke okota na buzo ba te parce que cousine nga za marié et puis okoki ko bébé camarade nwala ko ko bébé sa foyer ya cousine na yote olinga ki na ko kota la babétise wana te obunda ke obundi après moi ça c'est mec ki na yo apesio merci ba pesa na mbwa ngala ba pesa yo ka conseil yo linga ki na ko participer na masumu te oboya ki na yo masumu ko yo kala yo souci te ata lelo moi si ya cousine na bino wana abalukela yo problème ezala ngo mokili cousin yo yebisaka camarade na yo wana a comprendre yo parce que ezala ki na ngo bongo normalement yo boya ki na ko participer na buzoba donc ko landa na yo te ata lelo ye moi si a cousin na bino wana futa yo a pesa yo donc a futa yo mabe ko landa te olobi na nga kutuki olobi libala ngo ya ye ezala tantôt balingie te tantôt bafiteme baseme ki batelemele tantôt basalie bete lokola ye moka mesa na buzoba na ye mobala bima apela base belebele nengo tangi vanda na yo yo oboya ki ko participer na buzoba ko yo kala yo susite koza na ope na soki na ba passer soki ya mabe soki ndenge nini te oyebi famille na bino ngonde nini botambola ka ndenge nini bozalaka olobi ke lelo bozala boyokani lobi boyokani te zala mukolo wala voba kosenga na opesa oka ake koyoka na yo susite parce que ba ingratitude eza na midel ebele donc yo oboya ki na yo buzoba olinga na ko kota na katikati ya nzungu wana ya ba bêtise te zala na yo forte donc ye moko seme ki na yo wala mwasi ya kuzena yo ye moko mtaku yeba conseil na opesa oka ya wana donc naza na iloka olobate mwasi ya kuzena yo akuyeba atika na ba seme ki na ye oyo ba yamba bambanda basi meki na ye oba yamba bambanda na ye atika na bango yo vanda na yo mama bijou kande na lobakanga na pesa na nga conseil tous les trois masolo o na beti ya ba ingratitude eza batumisa tout différent mutu ya muta leli na ndenge na ye nga la zala nga eloko ya loba te conseil na pesa na bango nyonso tumisa to en général soki tosalisi mutu tolingaka tozelaka kaka mutu azongisa biso malamu te parce que mokili ezala ngo bongo okileza la mobongo okoki kutu kozalake ozwi leki moko boya mukie po aza na age na oyo oza yayaya aza leki obanda kolakisa eta msunenge balambaka obanda ta msukolakisa endeli basukola andako soka aza na makambo milongolo ke kosalisa ye yo mama mukolo ta msukomi ko aza mwana mama tango komi kosalela ye bamikate komi kolambela ye komi kosala bo me soka lobi lola futa o mabe o futo ka mabe donc inutile ya kolela
na nyoso to ane pesa aposa ya ko aider li susute me tellement so nzamba sa pesa yo don ya ko edara batu to bosa naka obosa ni na yo lo bia italie donc c'est ça soko lingi oza lokola nga eza la bien ponga so na aider mutu na bosa ni nanga na ozela nanga te retour te pa na bi retour ango ko ya na ngote retour ango ko ya te parce que mingi bazana bango bongo akoko za za na fete lambeli osali enyoso to après quelques mois bosa ni na yo. Donc ya bosani ke oeda eta msusu ya kolambela ya ta mikata pa mana matanga o ya bosani yango. Donc ki ingratitude deza ebele na mokili bande ko ngato yie bande ni na kuvanda na mtu. Reconnaissance za malamu. Kuvanda vande ah ngape ande na nyata liko na mboka o isa grâce ande ko nga bane. Ngape nzande na ndenge donc na zwa tam susu mwasi eza glace ande ko nga wana nga ndenge tam susu na eba ko lamba eza tam susu glace al ser nga wana nga tam susu eza la bien makasi eza la balé ki mususu na ba cousin mususu na bale ba beta to la bi eh nga pe ande na yabo ye eza glace ande ko nga wana soki yete donc to mona ke boy na famille na biso parce que nga la yapo na e eza ka bien eza la rabia quelque part to reconnaître la moto a sala nga malam eza la bien makasi neti nga penza na nzima na vanda na bi ah elo bo tam suna eba ko sala we pona mutu boy et puis na zara na la sans frontier au be na zara na entité ya oloba ke mutu boy a sala nga be mutu boy a sala nga donc c'est ça il faut vraiment to yeba ka so muta sala le yo bolamu ata ko zong sango a 100% ata na ba témoignage so ko zo loba ta ko pesa yi respect au moni au pesier mbote hein muta bien sanga na poto grâce à mutu na ya na poto bien na ye tam sou passeport na ye azuela kinga tam sou avocat ça la bien hein ça la bien que ingratitude est foutre na moté ingratitude est foutre kate il faut que za la ka reconnaissant et lo que za important na lisolo na biso ya lelo za ka ke ba tunyo surtout ba za ka ba ingrat que za la ingrat za madame moté faut que za la ka reconnaissant na vie za important ce muta bundé lo na likambo songolo likambuka abu ya bundeli yo il faut yé barake oui de konanga camarade nanga wana abundele nga ne loko parce que na poto eza rare ozwa muto kote a kota likambu na yo eza la raté mais soko zwi quand même moi chance muto kote na likambu na yo il faut za reconnaissant mama bijou na lingi bino mingi na pesi nanga ka conseil nga pesa conseil muta muto soto kuta na video nanga o s'abonate s'abonner na bidor suivi aux ala jamais d'ici na pesi mbote na famille na ngamo bi ma famille mosi bijou mo selinga bino mingi ba bonne année ba joyeux noël nyoso tout na zo pesa bino na pesi mbote na ma copine MG na quadrat na pesi mbote na ba mama ya première classe mama Viviane na pesi mbote na mama la biso na pesi mbote na ba mama nyoso ta première classe mama Kijabron bino nyoso tout boza ensemble na ba misusu ba kumbwe kangami na na mutu bien te boza ensemble donc mama na ngai mado spaghetti na Belgique la pesi mbote na bijou la blanche na Congo na pesi mbote na na pesi mbote na majoli na pesi mbote na mama magi na pesi mbote na bala nyoso to abido tv na Congo na pesi mbote na pesi susu merci na bato so bo s'abonner na chaîne na ngabo continue ko s'abonner na bido tv massivement ozala jamais d'ici na teli bino nzembo ya ndeko na biso ya mobali ngando boyoka nzembo abeti nzembo kitoko donc toyoka yango to bina yango na babonane donc ndeko na biso mobali asale libso nzembo kitoko na kombo ya couleur bye. Nzembo kitoko ya ndeko na biso ngando kwa ngando ya Werason to pesa e chance to yoka yoka nzembo oyo to fula e azamo na biso ndeko na biso ya na biso leki na biso donc azanyo sopo na biso kwa nzembo ngando yoka suka na nzembo. Yiboyo kama parole zo bima na nzembo.
nous a serrés. Tobi da bila nzembo na bona nekwa. I bolingo nanga ozanga elanga. Jean-Jean a dit caoté et à tabalobi. Mais j'ai eu un souk à la nzem, il y a ma deux spaghetti. Ma mère qui a moto, vous avez eu un nzem. Quand il m'en a jamais la ticaïo, quand il m'a raté, Jean-Jean a boya. Sous-titrage Société Radio-Canada.